Fidèles téléspectateurs, bonjour. Vous qui avez déjà l'habitude de nous suivre sur notre tranche Star au Top. Nous venons aujourd'hui avec une nouvelle star qu'on a reçue pour vous. On va parler avec elle. C'est une personne que vous connaissez. Mais sans plus tarder, je vais saluer l'équipe technique avec qui on a l'habitude de travailler. Je vois la présence de Papa Dav Obama, Mubama, ainsi que toute l'équipe technique qui travaille avec nous. Donc voilà, je reçu aujourd'hui pour vous, chers téléspectateurs, chers auditeurs, vous qui avez l'habitude de nous suivre sur Tarot Top. Aujourd'hui, nous allons parler avec Maman Betty. Donc Betty Masengu, que beaucoup connaissent déjà, que vous qui n'avez pas l'habitude de la connaître, vous allez avoir cette habitude de la connaître avec moi. Donc, bonjour. Ekofo. Nous sommes très ravis de te recevoir. Je suis vraiment ravie de te recevoir. Ravie parce que tu as honoré l'invitation. Donc aujourd'hui, nous allons parler de toi, connaître qui est Betty Masengu. Beaucoup ne te connaissent pas, par exemple, en profondeur, mais c'est aujourd'hui qu'on va savoir tout ça. Et sans plus tarder, nous allons commencer avec notre première question, de savoir votre parcours a été comment dans l'émission, comment vous avez fait pour commencer à pratiquer ce métier de journaliste. Voilà, avant d'entrer dans le bain de notre émission, ou avant de répondre à ta question, je me bien d'abord saluer mes fans, parce qu'ils sont très nombreux à nous suivre à ce net moment. Je vous salue, c'est moi votre présentatrice, hein, donc votre humble servante Betty Masengu. Hello, hello everyone, bonjour, jambo, betwabu, mbote. Donc na balangue nyonso oyo bozolanda biso, je vous salue. Na bandeko na biso ba anglophone, hein, donc oyo babengaka bandeko na biso ya États-Unis, ya Londres, ya Kenya, ya Afrique du Sud, hein, donc naopesa bino kaka, naoyebisa bino hello everyone, it's me Betty Masengu, hein, donc tolobaka it's always me Betty Masengu, your journalist professor, hein, votre journaliste préféré, oyo asalelaka bino mosala comme il se doit. Ben, Lisette Ekofo, Lisa Ekofo, aza présentatrice na Canal Future One. En tout cas, merci d'abord pour l'invitation. Nde nalobaki que malgré ba occupation mosusu naza nango, il faut na répondre toujours na appel na yo, na demande na yo mpona tosala émission. Nde nasalaka mpe na bato mosusu, ngai nayambaka bango, mais lelo yo oyambi ngai na compte émission na yo Star au Top. Betty Masengu, c'est une jeune dame, hein, oyo tolobaka une grande dame, pourquoi pas. Abotami na mama Kati Bakisa, mama mon chéri, napesi ye babizu ebele place azali, ainsi que mon papa Colonel Kayembe oyo aza na Lubumbashi na Kamina, babizu na ye mpe. Mais plus Betty Masengu akoli na mama oyo tolingaka mingi, mama anyokwami mpo na biso, mpo atangisa biso baclasse, parce que ce n'est pas facile, hein. Mama atangisi bana ne baclasse, lelo bahonora ye, lelo Betty Masengu aza oyo aza lelo. Eh ben, naza ba grand frère na nga, napesi bango bambote ebele, nalingaka bango mingi, Bendicap, le papa de Fatia, champion Kayembe na Kenya, ye Nono Photo, et puis ma petite sœur chérie Staïdi Benesha, en tout cas, ainsi que bafamille na nga mosusu. Donc bapesi bango bambote ebele, donc bana mama maleki, mama kulutu ya banoko, donc je vous aime énormément. Voilà, natangi classe na ngai na INA, je fais l'animation culturelle et puis ba formation mosusu mpe nasalaki kaka mpona mosala oyo. Nabandi mosala na ngai émission na 2007 na Canal Future Télévision, bisika oyo l'ingénieur Dave Mobamba, donc azalaki wana, ainsi que ba Jean Bilongo, bazalaki mo ebele, hein. Et puis ntina ndenge chaîne eyo kotekama, ekomi ya Vital Kamerhe, oyo napesi mpe bambote avec beaucoup de respect. Nazalaki toujours wana, c'était na 2007, 2008, 2009, 10. Nayo kolongwa wana na 2013, nayo kokende na Wapicom Télévision. Nalongwe, nayo kokende na RTVS 1, chaîne ya papa na biso Adolphe Muzitu. Et puis naye kolongwa wana, nakei na CBS Télévision, bisika oyo Betima Siongo asala baémission na ye. Lelo ezoleka na Congo Promo Télévision et puis awa na Kino. C'est un peu parcours na ngai, c'est un peu ça parcours. Eza natamboli tamboli mpenza bachaîne ebele te, mais quand même na mwa bachaîne oyo natambola, nazwa mwa eloko na mosala oyo, nabakisa susu en plus na mosala na nga oyo. Oui, merci maman. Donc 12 ans déjà, hein, 12 ans d'expérience depuis 2007, ti lelo na 2019. D'accord Betty Masengu. On veut aussi savoir qui est votre source d'inspiration. Nani vraiment aza source d'inspiration na yo? Nini esala yo ke okóma na posa ya kosala journalisme? Parce que ngai nakoloba, ngai exemple na ngai ezalaka Betty Masengu. Nasepelaka ndenge osalaka et puis yango nde epesa nga envie wana na le fait que osala oyo osala mpona nga. Et voilà, maintenant de ton côté, eza nani oyo apesa plus envie wana? Voilà, moto apesanga mpe mposa mosala oyo nde tolobaka, idole na nga, modèle na ngai oyo mpenza azalaka neti source d'inspiration na ngai. De fois ntango naotala ye, sa façon de parler, sa façon de se comporter, donc nga mpe naloba: ah te, fo nazalaka na droite na ligne na ye. C'est un d'abord ya Mami Lela. Napesi ye babisous ebele. En tout cas, ya Mami Lela, nayebi ke jour tokokutana, nga na kokangama fo nasala no émission. Nayebi ke olandaka biso, oza na moto mpe azalaka fanatique na yo, alingaka yo depuis nazala moke. Baémission no bandaka kosala ebakisanga mpenza, epesanga mpe goût wana ke nga mpe fo nazalaka journaliste boye, fo na banda kosala émission boye, naza na réputation ya bien lokola ya Mami Lela, na se comporter bien, mpo aza parmi basœur oyo oyoka ye na babuzoba te. Bato baappréciaka ye ndenge baBetty Masengo bazalaka, oyoka ye na rancune te, oyoka ye buzoba moko boye azala. Je fais mon travail comme il se doit. Donc aza parmi mpenza bato oyo baza neti baidole na ngai. Mais à part ya Mami Lela, naza mpe na bato na appréciaka, basala mosala bien lokola baJaki Ndala, baPapi Mboma, ba Ivagdala, mon vieux Dieudonné ya Ngumba ya RTNC, ba Jokaka Bengele, ba Henriette Kajinga, ba wana concert na nga Evelyne Kamo Lopez, baza vraiment ebele, ba Virginie Manganga, mwana ina totanga na ye. Bango mpe baza bato oyo mpe na apprécier bango mpe basala mosala na bango bien. Mais idole na nga liboso, c'est ya Mami Lela. Donc moto mpenza apesanga vraiment elenge osala mosala oyo. Depuis obanda métier na yo na 2007, vous avez dit bandaki yango na 2007, badifficulté nini okutanaki nango? Parce que dans tout métier il y a difficulté, eza facilité. Okutanaki vraiment bagenre ya difficulté nini? Comme tu viens de le dire que na métier nyonso il y a toujours des difficultés oyo tokutanaka nango, tel que nga 12 ans oyo ezalaki 12 ans moko ka ya bonheur te, ezalaki mpe 12 ans ya souffrance, 12 ans moko vraiment ya badifficulté énorme. Mais na nyonso wana, nous sommes toujours vainqueurs. Betty Masengo aza oyo aza lelo. Nakutana badifficulté, mokolo mosusu oke tourne mission boye, obeti makolo, mbula mpe polisi yo, bilamba nyonso olataki ebebi, owelela transport mosusu, otelema na re boye, transport eza te. Eloko mpenza esalanga mpasi makasi oyo ti lelo nabosana yango te, nazala na saki moko boye nasombaka, c'était vraiment ezalaki saki moko ya cher, hein. Na saki wana nabima nango te. Jour ya liboso kaka nakesala émission na Lobeso, nauti émission, naozonga na nzela, nakutana na deux jeunes garçons bakulu na juste kota Stade des Martyrs. Donc na badifficulté nyonso nakutana na nga nango, mais wana mpenza etikalanga makasi ti lelo nalobaka même yango. Bakulu babimela biso, bamenasa ngai. Pas possible. Mais gloire à Dieu, bazwaka eloko te. Bakatanga sac, nazalaka kuna, sac ya caméra, bamicro, baLED. Et puis nazali na confrère nanga mosusu, tokende osala ne mpe mission, Rigen Lubanzado, Lubanza Dio, un journaliste mpe ya Canal Futur ya papa Daf Mubama. Nazalaka mpe na caméraman na biso oyo mpe ayedaka nga na baémission na ngai ya Congo Promo, Jean Bilongo. Jean Bilongo ake, azwi transport, biso totikali tobeta makolo mpo topusana, tozwa transport. Tokutana bato bamenasa biso, pas possible. En tout cas, natelema même na re mpo naluka, nasenga kaka moto amemanga na motuka. Nde natelema, motuka mosusu ekoki otutanga. Natelema na boulevard Triomphal wana, natelemi na oganga ti bato ya malamu bazanga te na mokili, bakotisa biso na jeep, bayotika biso ti na Victoire, tozwi transport nde na yo ozonga ndako. Donc c'est vraiment parmi badifficulté nakutana nango, eza ebele, mais oyo mpenza etikala ngai nakosite ka wana. D'accord. Merci beaucoup. Mosusu mpe mo mpe caméra, omona jour ya émission boye, caméraman na ye te. Mosusu mpe omona ye mosusu jour ya émission boye, yo faut yoyebi nde ezalaka mo mbongo ya transport mpe eza te. Mosusu mpe boye, caméraman mpe faut opesa mwa quelque chose mpo afilme yo. So mbongo eza te, ofilme yo te. Mosusu mpe oki osala émission boye, yo okomi na invité, mais caméraman na ye te. Neti mosusu nakende osala émission na Ibrator Mpiana, na ya 12 heures, Ibrator ayebisanga yaka 12 heures, au moins 12h30, 13h. Ndenge nakoma 12 heures na lieu ya répétition, vraiment nazala vraiment ponctuel na temps na nga. Caméraman aya te ti 17 heures. Calculé de 12 heures à 17 heures, je laissé ma maison, je laissé mon mari, je laissé mes enfants, mais na ya caméraman aya te. Na longwa 18 heures, tokeba 19 heures boye. Ah bon? Na tourna mpe émission te. Donc eza parmi badifficulté nakuta nango, eza ebele, mais kolingaka mosala oyo, ozopersévérer kaka. Ouais. Aso mosusu tolingi toyeba, baza bamoins sérieuse, bamingi baya kobebisa tele, bakomisa yango shida na bango, balakisaka nudité na bango. Mais yo tomoni oza marié, hein, okopesa exemple ni? Parce que mingi te bazalaka neti yo, oza na position na yo wana, oza nango, oza bien marié, orespectaka mobali na yo. Tu peux nous dire quoi par rapport à ces filles là oyo bakomisa yango lokola shida moko boye? Oui, par rapport ya bafille wana, nde ka balobaka ke bafille ya télévision, surtout bachroniqueuse ya internet, bazalaka bandumba, bazalaka bamoins sérieuse et tout. Deux fois ça nous fait mal. Nde ka balobaka, moluba moko afingisa baluba nyonso, muyaka moko afingisa bayaka nyonso, mutetela moko afingisa batetela nyonso, mungala moko afingisa bangala nyonso. Donc bagénéralisaka. Mais il y a aussi de ceux-là oyo mpe basalaka baexception, ah, donc bafille oyo mpe basalaka kindumba te, ye azozwa mosala oyo comme métier na eloka. Biso babeti masengu boye, nga baya na télévision te mpona asala kindumba. Naya na télévision parce que c'est mon métier, c'est mon boulot, c'est mon travail. Et nalinga mosala oyo, quel que soit difficulté, quel que soit bonheur, quel que soit nyonso oyo Nzambe aopesanga na mosala na ngai oyo, nalinga yango. J'aime mon travail. Même mon mari ayebi yango nde nalinga mosala na nga. Deux fois nga nalalaka te, eh. Tozala un mo bazadi okongolo, bachinois batongaka na butu. 2 heures du matin, je suis là en train de travailler na ordinateur. Koto oyo papa Dave Mobama monte bémission, moi nga koto na okotisa na otindela boss na nga, napesi bambote, l'ingénieur Raf Ngindu depuis les États-Unis. Ah, na otinda émission kota Congo Promo, lobi na tourner mission ya kine, faut eleka ya internet, faut eleka. Donc naya na mosala oyo te mpona koluka voiture, koluka libala, koluka poto, koluka eloko soki songolo pakala. Non, naya na mosala oyo parce que natangela yango nano classe. Baparent nanga bafutelanga minerva. Mama Kati Bakisa na maigre salaire na ye ya fonctionnaire de l'État afutelanga minerval. Alors na mosala oyo nasalaka yango mpona kindumba te, bien que bafille mosusu baya bakomisa mosala oyo coop na bango lokola business, oui. Aye mpo azwa mobali ya poto, aye mpo azwaka mwa 100 $ na fin du mois. Soki atindi photo mutakala, baotindele 100 $, 50 $. Baza na bango, basala yango bango nde babebisi image na biso nyonso, bajournaliste et puis bachroniqueuse, bango babebisi image na biso. Mais na oyebisa na bafani balinga Beti Masengu, exception ezalaka ntango boosangisaka biso nyonso, eboma. Ah, donc faut toujours bosalaka exception. Baoyo basalaka buzoba wana, botie bango na ka na bango, na rang na bango, na rangée na bango. Biso baoyo mpe tosalaka yango te, tozosala mosala oyo parce que même Bible elobi: "Celui qui ne travaille pas mangera non plus." Donc eza mosala oyo tozosala mpo lobi, ah, to ezalaka esukela biso kaka boye te, emema biso mpe loin. Donc toza na bavision na biso oyo ezalaka un peu ndenge moko te na bachronifuati oyo Fabregas aloba. Donc bango baya na bango kaka mpo babebisa mosala ya bato. Bato ya bongo nde oyo nga nabetelaka sete. Vraiment, il faut vraiment totia bango mwa contre mur. Donc c'est un peu dans ce sens là. Donc moi, je fais mon travail et non mpona nasalaki ndumba et tout. Donc so bolobaka, bokabolaka. Bongo, donc mpona juste bato mpe bayeba, au foyer tu as une famille, maman Betty, vous êtes maman de Just Davlin qu'on connaît, non? Yeah. Hein? Donc comment tu te partages au foyer? Osalaka ndeni? Parce que journaliste kote oyo, mama bana kuna, osalaka mwa ndeni? Okokaka vraiment ou bien ezalaka mwa difficile? Oui, donc ezala facile te, ezala difficile te. Kaka na ngai nabakiseli oyo moko, baanglophone balobaka catching is a way of seeing things. Donc chacun a sa façon de voir les choses, hein, na français signification nango. Pourquoi nga nde namonaka ngai? Oui, naza une femme ménagère, une femme mariée et puis la maman de Joyce Davlin, la maman de, ah, baza po kala te, eh, donc baoloba babi double, baoya mbala moko, betima c'est mama mapasa. Voilà, bon, wana eza mabongisi ya Nzambe. Donc c'est juste pour amuser la galerie. Ce n'est pas vraiment facile, c'est difficile. Ntongo lamoki, bongisa ndako, kende tika mwana classe, et puis oye, olambi, faut kende émission, et puis quand tu rentres, il faut bongisa susu mwana, kipe papa, sala boye. Donc c'est difficile, mais avec l'aide de Dieu, na mekaka mpe s'en sortir. Nabongisaka baton na ngai, nayebi ke lelo nasala émission, il faut nabongisa ndako très bien, nake émission là, nasisa émission na ye, naoccupe mpe ndako, na occupe ndako na ngai. Donc nabongisi makambo na ngai nyonso. Jour mpe na okende émission te, je suis à la maison, nazos'occupe na ndako na nga comme il se doit. Jour na okende émission, déjà na arrangeaka makambo na ngai nyonso, parce que ngai naa te lokwa basi oyo bazalaka bokamwa te mpo na tie manzaka na ngai milai. Bamosusu bamona ye abeti na manzaka milai, ye asalaka mosala te, aa na babonne bakipaka ye, bapetite sœur baza et tout. Non, ah, donc non, nasalaka mosala na ngai nga moko. Jour ya émission, nake émission. Jour na na émission te, je suis à la maison, nasalaka mosala na ngai. Donc n'empêche, moto mosusu akokoya pa, emoni: "Ah, Beti, ah, Beti mosu olamba, olamba ni pondu." Ana tuteli ata pondu, atutelinga pondu mosu, ah te, natokela ata mai, anasala ata boye. Wana eza nango baaide moko eyaka après, mais avant, je fais tout moi-même. Betty Masengu, elle est complète au foyer, aza mama ya mosala et tout et tout. Atikaka kaka misala te po akesala journalisme, c'est ça, c'est très bien. Et toza mpe na toni toyeba lisusu, parce que bamingi balobi o Betty Masengu asimbakisi, asimbikisi nde aza na, c'est pas normal. Nde nini kaka ye mo bavoiture, ye mo banini? Yebisa biso na, est-ce que journalisme wana, il faut bake esukola opa mama moko boye, il faut osimbaka elomo mpo s'en sortir? Est ce que bachrétien mpe bazala bajournaliste? Eza ndenge nini? Voilà une très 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 belle question, hein. Donc mpo bato ebele ezala juste conseil mpe na opesa na bandeko na nga bajournaliste nde oyo baoloba, hein, Beti Masengo asimbikisi, akendaki balave mpo bomoni. Donc naoseka kutu, eh, donc nga kutu ekamwisanga te. Oyo eloba pasteur na nga, mon pasteur, pasteur Olivier Temete, mon papa, my daddy, I love you so much, daddy. Ah, pasteur oyo nga nafukamaka te, nga maboko obelela Nzambe apesa nga intelligence, sagesse, aprotéger mosala na nga, mosala na nga ekende liboso. Ka Beti Masengo boomona oyo akóma mosika mpe journaliste mpe ya présidence, pourquoi pas, pourquoi pas? Beti Masengo asalaka na ba TV5 Monde, hein? Asala mpe na baradio Kapi, asala mpe na bachaîne ya minene, bacanal Plus international. Ka ndenge nkombo wana nga mona mipesango te, eza na église bapesanga message wana ke oza journaliste international. Wana le bayebisanga message wana, prophète Didier Michel Bokunga, napesi ye mbote, mon prophète. Na kati ya église wana, naa na mwana mokie kutu, makambo internet ezala même pas wana. Osala baémission kaka ya kine, mais jour oyo bazwanga nasala émission na internet, naloba gloire à Dieu, nasala démonte eloko te, baapprécia mosala na nga. Ben Dicap ayebi masolo, mon grand frère l'ingénieur Afunginou, mon boss, ayebi masolo oyo. Nati lelo Beti Masengola International, donc eza kisi te. Oyo ozwanga émission lelo, je suis à la maison, nabimi te, parce que même ata émission nake te, parce que naa na baprière. Naosala émission oyo sans rien manger ni boire, nalie te, nameli te. Donc naosala yango parce que naa na jeûne. Nakoka koloba yango te mpo eza comment, eza secret, mais nalobi yango mpona koédifie mpe bandeko baolanda biso. Naosala yango na jeûne mpo naa na baprière 3 semaines, na baprière oyo mama na ngai, mama Kati Bakisa, alobi tellement alinga biso bana na ye toza na vie de prière, parce que Beti Masengu, né dans une famille chrétienne, je suis aussi chrétienne de naissance. Nakoli nango ti lelo, naotambola toujours na mosala ya kobanga Nzambe na église na biso Rehoboth. Et puis mama na ngai alobi te, ministère Amen avec l'apôtre Léopold Mutombo, destruction des autels eza wana, fo nayaka na participer na baprière, na bénéfice mpe na onction wana, mpo mosala oyo tosala, bakomba eza ebele. Omona motu mosusu asepelaka na ota oluka buniso, abwakelo malade, asala boye, mais Nzambe aoprotege biso toujours, tozoperce. Nde omoni azoparticipe na baprière wana, destruction des autels na ministère Amen. Napesi mpe bandeko nyonso ya oyo ya partout ya ministère Amen epai ya apôtre Léopold Mutombo Kalongo bambote, mpo nga mpe nazokende koprofite na grâce wana, na onction wana, kobondela mpo na mosala na nga, baprojet na nga ese réalisé. Donc loin de là na bakisi, donc kote kutu ya kisi kutu, donc bobulela bino te. Beti Masengu, soki Nzambe aopambola ye, mpo naza ya Nzambe, mutuka, lopangu, bavoyage, donc eza nango vanité de vanité, eza biloko oyo kutu na magasin Nzambe eza ebele. Donc Nzambe aopesa biso, aotala kaka mwana nga oyo, fo napesa ye kaka yango. Donc nazozwa yango na bopete, sans kisi. Donc ni oyo Beti akende balave, non. Bajournaliste oyo bakanisaka bongo, mpo akóma na mutuka, akóma na ndako ya bien, avoyage, akendaka badubai, baturquie, fo akende kosimba kisi, obela liboma, olia na fulu. Alors na oconseille yo, luka Nzambe e Nzambe akofuta yo, parce que la Bible nous dit: il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Donc yo soko oluka Nzambe, Nzambe aofuta yo. Nde azofuta biso ya Beti Masengu. Donc c'est un peu ça. Lingaka kosoutenir baorphelin, so obengi numéro na nga eza affiché, ou soit nakopesa mpe +243 89 90, oui, +280, +243 eza code ya mboka na biso, 89 95 32 048. Ezalaka affiché na baémission na nga oyo eleka na Congo Promo Télévision. Et puis okokobenga na 0 0243 90 90 30 27 244, 00200 00243 90 30 27 244. So obengi na banimero wana, okozwa Beti Masengu, tokosolola. Olingi osoutenir Beti Masengu, olingi osoutenir fondation Beti Masengu, en tout cas soutien na yo ekozala le bienvenu, et puis Nzambe akopambola yo. Là, j'en profite déjà pour saluer la joie Amado Pichuna depuis France, des gros bisous ma belle Maboko Bank. C'est 27 mai, ah, déjà c'est mon anniversaire wana. Na opesa message na anglais mpona baanglophone bayoka. John Lubila l'exceptionnel, depuis les États-Unis, de gros bisous. Donc bayebanga oyo basoutenanga nga, po omoni mabolongo ntango nabuka yango, nabondelaka mpo na bino, mpo nga ntango Nzambe apambola nga, fa pambola mpe bino bapartenaire na nga, bafan na nga vraiment oyo bosoutenanga nga. Donc bozalaka déjà famille na nga quoi. Donc bozalaka famille na ngai, na ntango ya mpasi, ntango ya bisengo, tozalaka na bino kaka. Nazalaka kaka na bino. Mama Emili Nzemba depuis London, mwasi ya papa Tous Pepele ya Mbeto, mama Elikelemba, champion Kayembe na Kenya, noko ya bana Blaise Kava Igwe na Kenya, de gros bisous. Nabosani te Chaleur. Donc bafan na nga tu ya Kenya, nakoya kaka Kenya, nde nalobaka Kenya, j'arrive bientôt. Ah, donc nakoya mpo ntango naokende baparis, naokende États-Unis, balondres, mpo bato oyo balingaka Beti Masengu, yo abeta mpe mwa tour awa, esala mpe bien. Donc merci beaucoup déjà na bato nyonso bolingaka Beti Masengu, baoyo nyonso bolingaka ngai, même baoyo bolingaka nga te, ngai alingaka bino. Ah, parce que moto nyonso na mokili oyo azaka te fo balinga ye. Toza mpe na bato mpe balingaka biso te, mais nasala effort baoyo balinganga te balinganga kaka. Mais sikoyo Nzambe asalanga ngolu, baoyo balinganga bazala ebele. Siko baoyo balinganga te bazala mokie. Siko na mokie wana bakokoma ka ebele balinganga. Merci beaucoup déjà à papa Dave Mubama, le papa de Joyce Davlin, et salutations et merci à mon boss, l'ingénieur Rafungindu depuis les États-Unis. Merci aussi à vous, Lisa Ekofo, pour l'invitation. Juste un message pour na bafan oyo baolandanga libanda mboka. Nde nalobaka: hello everyone, very happy for you service. It's always me, Betty Masengu, your journalist, professor. That is May 27 is my birthday. Your videos, your gifts, your gift will me do good. Thank you, thank you, thank you. One advance. Donc merci beaucoup d'avance parce que c'est 27 mai, c'est mon anniversaire. Nde nalobi, vos cadeaux, vos vidéos, vos souhaits, hein, donc oui, so, cadeau, gift, vidéo. Donc, et ça, ça plaisir à trop so. Donc, de gros bisous à vous tous. Bisous à ma fille chérie Joyce Davlin. Bisous aussi à Papa Dav Mubama. Bisous à John Loubi à l'exceptionnel. Bisous à la joie Amado Pichuna depuis France. Bisous à mamie Milinzema. Bisous à ma maman chérie, maman Kati Bakisa, Ben Dicap, l'ingénieur Rafungindu depuis les États-Unis. Goya Pete Pete. Eh, ba ope to obimisa mikolo, ba journaliste à Canal Future One. Eh, donc, ba lobi bosaka musala kitoko. Lokumu kaka. Eh, donc, merci beaucoup et à la prochaine. Hein. Bolandaka mingi mingi Liza Ekofo, hein, Canal Future One. Voilà, c'était là votre invité, hein, star au top. Bino boyebi nde eleka kaka. Lelo nayambaki Betty Masengu, oyo bamingi bayebi. Donc moi aussi, je tiens à faire mes salutations, hein, ndenge ezalaka toujours. Tokobosana yango te, hein, basalutation, il faut pas ezanga. Nga mpe naza mwana mai comme Betty Masengu, nga eza le 20 mai. Donc bobosana te. Eh, baabonné na émission spéciale, eh? Oui, baabonné na biso. Bino bomesana kosekisa biso. Ah, boyebi nde ezalaka te. Et puis mes salutations va tout droit dans ma famille d'abord, premièrement, famille Ekofo. Baza ebele, je veux voir famille Ekofo, famille Ikoso, ainsi de suite, mes bébés chéris, hein, de London. Il est vraiment jamais na bosana de London, mère Bibi na nga bandeko, yo oyo omesana kokipe biso, hein. Donc wana azali koko ya bana, mère Bibi, Bibi ana senga ya yo. Yango wana te wafala longola ngo na lunette, hein, po bato mosusu babi Beti asali émission jusqu'à la fin na lunette. Nalongoli lunette. C'est ça. Nabosalaka te, hein, na bémission na nga tout boyokaka motu mo nabwakaka Joaquim Musai BH4. Tokobosani te. Joaquim so Beti Masongo mokumba mutu. Oui. Hein? Eza Joaquim. C'est grâce à ces messieurs. Alors. Eh, donc nabosani mpe te njo, hein, napesi bango bambote ebele, de gros bisous. Voilà, prochainement nous allons encore continuer. Bino mo boyebi, abonnez-vous, bosabonner ebele, toza besoin baabonné, surtout na vacances ndenge ezokota boye, hein, il faut tosepela na baabonné na biso elongo. Donc salutations, hein, papa Ousmane Mongo de London, hein, bino nyonso na États-Unis. Nga mpe bon, anglais, hein, tozomeka. Eh, tokundana nango kaka. Nakosala mwa bamot d'anglais ekimi. Eya. Bon, prochainement tobombeli bino. Te oyoke prochain, papa Dave, s'il vous plaît, prochainement mpenza émission na anglais. Oui, il faut tout ça. Hein, Lisa. Oui, parce émission en anglais international. Maman, il faut bayoka mpe anglais quand même. Kaka. Eh, donc c'est un voilà peu ça. Au revoir, tosepelaki vraiment. Bisous à vous et à prochainement avec une autre invitée, pourquoi pas. À plus, ciao. Merci, ciao. Ciao.